Awa toza na peuple d'abord. Kombo ya fatie moko apesa. Peuple d'abord. Yango yo côté tozaleli. Likambo ekamusaka biso. Tolamuka ka boye mvula moko ebeta na butu na tongo tolamuka boye tala kabakata libulu. Nde wana toza na bezo bakonzi basunga biso. Tole ebandaka nanu na mukie na ndenge fongwami. Tolelaka bakonzi bayebaka biso to bayebaka biso te. Bamona biso toza bandeko na bango. Awa bibembe kufaki awa. Mupende mususu balokoti. Nzoto ekei kuna kota mai. En tout cas pena awa donki maya mbula. Maya mbula uta balabala oyo uta balabala oyo ezokutana kaka awa. Yamone sala erosion oyo bapera quartier pe babukani te yamona ka basala mo basaki mo bandamo bakokisa mo mbongo bazokangisa ngo bazosala mo basaki oyo. Donc chef de l'état pena cha soma maboko doza basaki pona kokanga libulu oyo tozomona awa. Ba voisin oyo baki bazate. Mama oyo AVC zoye. Likolo ya nini ya ndaku na ye ndenge ekenda. AVC akota AVC. Na ndenge ndaku ekenda. Bakonzi basunga biso. To yebite tangu mvule koya. Ba oyo batikali bakokende wapi. Donc to leli pena ba député bamona biso te. Ba leki awa basali eloko te. Koto tozomona yaki bandaku na bandaku tu ba kimi. To koto tu nyoso bandaku oyo. Bakimi pona tozo mabele oyo to planiri awa. Tozo tuna bakonzi bamona biso te monga fula bayebi yango te. Ata député ata bukume rien ata mutu mona yate. Do oyo fort ezala ba ta quartier ka basale fort oyo pona mai. De so bango moko te melelo kezate. En tout cas mokonzi fasi beton tala biso bien mona be rozango. Tozo kufa awa ndako azalaki belé zo kene ba mère ba kimi oyo sunga biso te. Ele biso awa pona rozo esila. Avez-vous des odeurs qui vous dérangent et qui dérangent votre entourage? Ne vous inquiétez pas. GodAid met à votre disposition la crème miracle pour éliminer tous les odeurs du corps et vous garantir une fraîcheur permanente pendant 21 jours après une seule utilisation, contrairement aux déodorants qui ne font que masquer les odeurs. Fait à base des produits naturels dont des racines, plantes et fleurs, ce produit ne contient pas d'aluminium, ni d'alcool ou tout autre produit chimique. Appliquez dès maintenant la crème miracle sur vos aisselles ou toute autre zone du corps ciblée et libérez-vous de mauvaises odeurs. Avec la crème miracle, sentez la fraîcheur qui correspond à votre personnalité. Les mauvaises odeurs, et ça dure 21 jours sur les corps. La crème miracle, applique tes aisselles, tu vas. La crème miracle. Bakocha yote, bakokata yo. Vila kasi. Tozo kata yo. Awa nde to charger. Toko chaka maluka. Ona makasi. Awa bato quartier ba sala ngo. On va soma basaki oyo kutu basaki silite eza mwa ebele kaka. Eza kama 100 sac, ndeto basaki sili nango etikali ka oyo. Siko toye bate oyo koto etikali to kosala ndenge nini? Oyo etikali ka oyo siko se oyo to kosala ngo ndenge nini? Botika biso je tala mapango ndenge zo kende boye. Balengi ba okende ba papa ba okende ba mapango basoma ka yango. Bongo ba osoma mapango huta su wapi? Mais le bate. Bakocha yote, bakokata yo. Vila kasi. Tozo kata yo. Awa nde to charger. Toko chaka maluka. Mbote mama. Mbote papa. Mbonani. Kombo nanga mama bibi. Mama bibi toza wapi? Awa toza na peuple d'abord. Kombo ya fatie moko apesa. Peuple d'abord. Yango yo côté tozaleli. Na commune nini? Monga fula. Awa likambo nini komeli binoa tokuti bozotsa ba saki boy likambo nini komeli bino? Papa, likambo ekamusaka biso. Tolamuka ka boye mvula moko ebeta na butu na tongo tolamuka boye tala kabakata libulu. Nde wana toza na bezo bakonzi basunga biso. Tole ebandaka nanu na mukie na ndenge fongwami. Donc tolelaka bakonzi bayebaka biso to bayebaka biso te. Bamona biso toza bandeko na bango. Awa bibembe kufaki awa. Mupende mususu balokoti.
nzoto ekei kuna kota mai eke na Gilbert mupende e mwana batu bakufi ndeti ngai na koma kolala na ngane église lupangu na ngai yango nyasa tu ekei na bana msusu na pesi pe batu kaka basunga ngai na tikala ka ngamboko nde bomoni nga boy na pokwa soke koki na kele bokutinga wapi na balabala ti na place ya ovanda te ba voisin bakoma kosunga o kuna lambi atinde nga fufuna lié na pokwa na kele na église na biso koto ba voisin oyo baki bazate mama oyo AVC zoye likolo ya nini ya ndaku na ye ndenge ekenda AVC akota AVC na ndenge ndaku ekenda bakonzi basunga biso to yebite tangu mvule koya ba oyo batikali bakokende wapi donc to leli pena ba député ba mona biso te ba leki awa basali eloko te eloko te bon bourgmestre na bino ya commune ya Mongafula ayaka awa to mona yena nu tenga na yebi ete to yebi ete to mona yepete et bongo gouverneur to mona yepete Kinshasa ezobunga awa Kinshasa ezobunga te tozo mona ta mutu moko leka te soki bayebaka biso te na yebi te ta bamona quartier mobimba bandako ya minene kiti batu bakufi nde bakonzi bamoni biso tozo tuna bakonzi bamonaka biso te Mongafula bayebi yango te tala ndenge eza bo etalisi ezokende na presse etalisi bandaka minene ekokita soki amvule o mabele ezosenga kaka carnivore basunga biso pe na batila biso carnivore o basala eza nango eloko te yaya yo moko ozomona oyo eza nango eloko te fo carnivore penza so batie carnivore Mbote ndeko Mbote kombo nani kombo nanga fils ndeko fils atoza wapi ato na dernier poto na quartier Cité Pumu na commune nini commune Mongafula. OK toyo okuta bino awa bozo sala nini ni sikawo En tout cas pena awa donc maya mbula uta balabala oyo uta balabala oyo ezokuta na kaka awa ya mona sala erosion oyo bapera quartier pe babukani te ya mona ka basala mo basaki mo bandamo bakokisa mo mbongo bazokangisa yango bazosala mo basaki oyo donc chef de l'état pena cha soma maboko do basaki pona kokanga libulu oyo tozomona awa erosion oyo bandi bandambula ni erosion oyo bon oyo banja ba 2019 ya 2019 ba place auto telemio ezali nini ba est-ce que ba ndako ebukani est-ce que ba vie ba en tout cas koto tout zo mona ezali bandako na bandako tout ba kimi donc koto tout nyonso bandako oyo ba kimi pona to zo mabele oyo to planir awa soki mabele na bango tembele awa eloko ezate yango mabele na bango to sunga pona mabele ngo esunga to tona basaki yango to planir awa siko ti bozo sala boye ezali na ba effort ya nani ya bino moko to l'état nde mutu azofuta bino en tout cas pena effort bato ba sala a ba quartier kaka ba biso ba quartier ba petit na bango ba balega mike bo to sala mabele a soki biso bete eloko ezate yango na pera quartier ba 500 mois 2000 3000 4000 ba so ba saki oyo na biso ba sunga biso pona ko sala awa siko depuis bozo sala est-ce que si bozui soutien ya bakonzi ya mboka to député moko aye awa après sabino ata mo basaki po bolonga eloko en tout cas soutien pena député pena to bandaki awa eloko te tozo tika maloba baza ko filmer awa bazo mona ka biso pe to ele ka be déjà mais eloko te donc eloko ezate bazo yate ba pesi biso mo Congo donc ata bourgmestre ata gouverneur nano kuma ata député ata bourgmestre rien ata mutu mona yate donc oyo fort ezala ba quartier ka basale fort oyo pona mai de soki bango moko te mais eloko ezate mais miso doit kufa ke bele awa siko message nini ko passer na bakonzi ya mboka po kalate ya bambule ezozonga bino afo bomi bondisela déjà po bambule ozonga ba dégâts salama te message na yo eza nini pa bakonzi ya mboka bon message na eza pena ga sunga biso pena
achela biso ba belé achela biso ba camion ya ko bongisa awa ba tracteur faut kita awa bon ba belé eza muke ba belé faut quoi na prince kuna poto bana okitsa ngo na se o charger ba jiti oyo yango wana kaka. Okay. Message na yo pona mokonzi mboka Fachi Berton alobaki ya kobomisa Congo ekokoma Allemagne d'Afrique. Voilà. Promesse belé mais jusqu'à là tout monité. Tanga ye pesa message na yo et pas. En tout cas mokonzi Fachi Berton tala biso bien mona be rozango. Tozo kufa awa ndako zalaki belé zo kende ba mère ba kimi oyo sunga biso te. Ele biso awa bone rozo esila. Balinga bakima yo pona solo mapeka, solo mutoki, to solo nyonso ya nzoto. Komi tungisa te pour solution na yo e monani. Société God A et Memeli Bino Crème Miracle produit ya sika et salami na misisa banzete pe bafololo pona kopesa yo solo kitoko na nzoto. Tika kosalela ba déodorant pona kobomba solo ya nzoto na yo, pakola kaka sachet moko na mapeka to na bisika mususu ya nzoto po okoma na ntunga kitoko pendant 21 jours. Elongo na Crème Miracle, pesa ntunga oyo ekokani na yo. Les mauvaises odeurs sur les corps. La crème miracle, appliquant des essais tu vas. Ça élimine les mauvaises odeurs. Et ça dure 21 jours.